Biso na bino tomonaki papa oyo ayaki na mikili ya poto mpo totanga precisement esika azalaki te. Ye na mwasi ne pa docteur azolela kitingitingi obomi ngai, kitingitingi obomi ngai. Donc même mundele ayeba lisusu te asala nini mpo akitisa tension ya papa wana. Alors toza na kitingitingi lelo ao répondre na ba question na biso. Bonjour docteur Kitingitingi. Oh, bonjour maman Rafine Touba. Bonjour. Bonjour. Docteur Kitingitingi, bogar moko boye, jeune elengi mingi. Voilà, docteur Kitingitingi, bandeko na biso bazolanda yo, les amis de Radio sur WhatsApp, baza ebele, ba bouboule, baza partout, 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 euh, ba député na biso kamingi te, faut voter, ye président Narcisse Bintou, et voilà, Serge Tumba, pas Bolukanga mpo na propagande. Ok, euh, boni nanu évolution ya makambo yango, komi saper to ndenge nini otiki Naza saper te, naza réparateur ya bagora poto, responsable makata poto nyonso. Faut nalataka bien, naza quand même docteur, naza quand même star. Naza docteur, naza star, il faut ozala propre, bien habillé toujours. Voilà, star bien habillé toujours. Donc bolanda aspect oyo te, euh, kitingitingi azosala toujours mosala na ye, ozala docteur ya réparation, répara nini? Bongisa makata bagoro basoka. Voilà. Bongisa bagoro. Merci beaucoup. Alors, euh, eloko oyo faire couler beaucoup d'encre ezolobelama partout na bandi yo komona ba image yango. Ndeko na biso mobali otindelaki kisi na poto kuna, donc ezokita lisusu te. Asali asali alembi ezokita te. Bamemi ye tie pa mundele, alors tolingi toyeba osalaki solution nini? Donc euh, ndenge nalobaka mwasi aza adversaire, il faut la battre, il faut l'achever. Il n'y a pas négocier avec elle. C'est la diversaire la plus rapprochée. Donc soki ozwi ye na mbeto, il faut barrer beto, asentir azwi ngibi bien, azwi gora bien. Donc ye faut ezala alekisaki dose. Donc eh, fallait atia lutu moko, ye comme aza kokandela donc akandelaki petit wana donc atie trois lutu donc yango wana donc dose elekaki. Mais est-ce que ozomona te ozomona te oyo ezobongisa lisusu te comme sikoyo nde kodétruire ba couple? Non, mwasi alingaka ngibi, faut ezala likate, faut ezala lokola libenda moto. Donc eza nango problème Yo tande caméra. Eza nango mabe te. Donc ye alekisaki dose, akandelaki petit wana donc alingaka barre. Donc il fallait azwaki tingitingi donc yango wana dose elekaki mais akufaki te aza ne bien komema eza te. Ok, akufi te aza bien mais soki sikoyo esalamaki ke perte ya vie mais esalamaki ekosalema te papa likata na mokongo mundele alonga te bamelaka bokoko bino boza na mbona na poto goro na yo ata esala fese elukaki tingitingi asali kisi ya sika vitamine na makata donc vitamine ya goro goro efo ezalaka na vitamine eza te goro ezanga vitamine ekonda te fo goro ezala na vitamine donc yango nasali sika kisi ya sika vitamine ya goro donc voilà yango eza na ba eza na ba problème te en fait non soki na village okuta père na nzete boye 85 ans ba village na biso adobaka ti lelo asibaka ti lelo 85 adobaka aliaka nzete bokoko aliaka nzete bokoko mobali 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 akufaka mobali na mbetu mobali alulaka na mbetu te mobali atika ata aza na 100 ans atika tu mobali alulaka na mbetu te okotika tutu mobali ti babetaka mwasi makofi te babetaka mwasi nde goro bete goro babetaka mwasi makofi te bete nde suka. Voilà, merci beaucoup. Euh, je salue comme ça, euh, je salue comme ça les amis de Rafi Touba. Et puis là, je vois Nicole Fouloua qui nous suit à ce net moment. Bandeko na biso boza ebele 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 bato bolingaka Rafi na Touba. Chris Manoka, de tout le temps, de tout le jour, on est ensemble, il n'y a pas de souci. Voilà, euh, naza pe na question moko ya ndeko na biso alingaki ayeba vraiment na bosolo nyonso. Est-ce que osololaka pe na bandeko oyo ba docteur oyo basoignaka na kimundele mpo ozwa makanisi na yo mayele na yo ya kibomoto mwindu na ya bamundele oyebana kosangisa oasosiaka te? Non, bango fo baluka ngai, bango fo baluka ngai mpo ngai nayebi ke mokongo hémorroïde goro mundele alonga te bamelaka bokoko. Yo oza docteur, oza na cabinet na yo, soko te mpo na nini te bakosangisa ngo mpo ensemble te basangisaka te. Ngai azalaka toujours na bokoko mais soki yo ozwi motu ya ka goro ekufa lukaki tingitingi nakobongisa goro na ye nakobongisa likata na ye problème eza te. Ata mabolo nazobongisaka ngo wewe mabolo mpe soki eza monene eza mai mai donc libolo mpe ezonga mokie ezonga moto ezonga elengi ata mabele donc ezonga bien. Masoko mpe ezali balèvre mpe eza nabendaka mpe balèvre donc c'est ça donc lèvre ya molai donc mwasi oyo ezala lèvre ya molai mpo mobali azobenda lèvre wana petika na bloka yango na bino azobenda yango donc yango. Voilà. Alors, Zakalaka mpe ezali. Zakalaka ezali. Bino basi. S'il te plaît, est-ce que Zakalaka eza kisi normal oyo faut kopesa motu to eza eza fétiche ozosalela nde? Non, eza bokoko, eza fétiche te. Mibali oyo bakabaka te wana, banda akenda poto atindaka te, akabaka te, asibi yo ti apesi yo mbongo moke, akabaka te, abali yo, akobala mwasi mosusu, tiela ezakala, azonga motu, azonga kizengi, azonga na ndako, akima sudolo na bana, lukaki tingintingi, totiela ezakalaka. Eza kisi te, eza bokoko, eza fétiche te, eza bokoko, eza bokoko, eza bokoko. Voilà, allez-y vite comprendre que d'après Kitini Tini, eza bokoko. Et moi, j'ai dit que je ne suis pas vraiment d'avis. Il y a bandeko et Zakalaka. Excusez-moi. Excusez-moi. Voilà, et comme ça, on les a bato baosenga babiloko. Voilà, monsieur John, s'il te plaît, toza en direct. Merci beaucoup, kokata na yo. Voilà, merci. Voilà, ok. Tout à l'heure, j'étais en train de dire que lobi eza kisi te, eza fétiche te, eza bagrigri te, eza bokoko. E bokoko yango, est ce que un jour okondima osalela yango mwana? Pourquoi pas? Neti mwana nga aza na goro gayar, faut goro mpe ezala, faut apepara mwana, faut kikata mpe ezala. Donc ozosentir, ozokotela libolo, to boro etondi, boro efandi, to boro efandi. Donc yo okosala yango mpona mwana na yo? Nane bapeti ya boye. Tika nanu boye. Faut azwa goro bien, moku moko ayoka rien, ye azala moko, osali eloko te. Donc mai oko ameli mai, obeti ye kati awa nde na nzizoko. Donc petit ya boye, faut dobe bien, faut sibe bien. Ye ndeko baza gaillard, otiaka na éponge na nsima, l'éponge te, ye moko aza éponge.